Binomoko, Botindaki ba délégué na congrès. Ba délégué wana ba voté ngai à 98% président national ya UDPS. Basuki wana te. Balobi tolingi ozala candidat na biso na présidentielle. Bongo siko bokomo zongi sanga sous na primature. Alors, bonjour. Mbote bandeko balandi tozana esengo ya koyeba ke bozolanda biso ebele na bandako na bino batu bosabona na chaîne oyo vraiment ezali kosala biso esengo lelo toye na meeting oyo elekaki ya IDPS tozalaki sur place kosalela bino misala na yango toye na ba image kotalisa bino réalité ya mokolo wana ndenge ezalaki botala et puis boza ba précision ya président ya IDPS Félix Tshisekedi ndenge a précisaki na ba question na ba polémique na o nyonso to ezali kolobama.
lelo tozali ko présenter bino secrétaire général ya parti IDPS. Bo découvrier ye wanande muta komaki muto liboso. Tozola exabino na bilili bo découvrier, il s'agit bel et bien ya Jean-Marc Kabouté. Yende secrétaire général ya parti ya IDPS. Bo landa na ba image. IDPS viva! IDPS viva! Ah, le secrétaire général Jean-Marc Kabouté! Na boti kolanda na bilili sur point ya plein ya nombre ya bato ba répondaki na meeting wana mokolo wana tozalaki sur le terrain quel que soit oyo bat bazali koloba plein ezalaki wana na niveau ya kosakana te bozomona na bilili ndenge bato batondi évidemment makambo wana déjà à partir ya avant midi ba militant babandaki déjà kozala wana ndambu bazalaki wana bilili mususu bomoni bazwi ba bilili ya ebandeli nde ba publier mais biso tozalaki wana ebandeli tito silisaki ne bandeli ba militant babandaki koya bazoya mais tangu toye kokoma na niveau ya ba 15h 16h en tout cas ezalaki full moko impossible bokomona batu likolo ya bapoto ya minda bokomona batu likolo ya bandaku batu ba mati esika ezalaki penda plein full moko a craquer bolanda na bilili bino moko bomona et puis tozokutana juste après. Ça c'est une bonne nouvelle pour toi Yoko. C'est pour toi. Kinshasa est tombé la RDC dans ma boca IDPS. Luka, Nana Monité, qui n'a pas vu, le véritable peuple du peuple congolais. Tokosenga na président Afanda et bon moto musulman balobaki et bon biso balongoli biso na IDPS tolobi te yango tolobi nzambe azali na biso ancêtre na biso Tshisekedi pe azali wana bazali kotala biso ko sécuriser biso maloba epa
Chante cette cantique. Si tu as des questions qui n'ont pas de réponse, chante cette cantique. L'éternel descend aujourd'hui. Il est Dieu. mukolo wana esika meeting ezwamaki ba militant ya UDPS bazalaki toujours vigilant keba toujours po bazwaki soi-disant information que ba infiltrer bakozala mukolo wana pona ko créer désordre na meeting na bango yango bazalaki keba na voisin à gauche keba na voisin à droite bolanda babilili oyo tozokutana na bino juste après ça. Vigilance eluta makasi parce que tozalaki pe na ba information mususu oyo yebisaki biso déjà que lobina avant hier ezana bandeko bazalaki déjà préparé pour venir semer les désordres awa ba mususu pe balatinga ba polo ba mususu pe basimbi ba drapeau UDPS viva yango wana tolobi awa tokozala canaliser selon ba directif oyo kopesa mela biso na modération. Nous ne sommes pas censés seulement ya coadhérer na vanyoso oyo kosenga makuna boete parce que ça pena badongolo biso mususu oyo baye awa pona koluka kobebisa parce que bango bandimaki. Alors ba militant ya IDPS bango bazalaki koyemba bazalaki ko préciser koya na bango mukolo wana pona meeting ya président na bango Félix Tshisekedi ezalaki pona motivation ya mbongo te ezalaki pona motivation ya t-shirt te ezalaki pona motivation ya 2000 francs te bayaki po bazali ba militant balingi parti na bango ekende liboso alors bayaki na volonté na bango. Alors ils ont continué na bino to mona kipe ndeko Eliezer fraîchement sorti à esika bakangaki azalaki mokolo wana pe na meeting koya na ye asalaki pe bez na ye bayambaki ye penda lolenge sengelaki batombolaki ye batambusi ye amataki na podium masololaki na secrétaire général a manifestaki vraiment présence na ye mokolo wana bolanda ba image oyo et bongo tokutana na bino juste après.
Président Tshisekedi, président ya IDPS, avant abanda masolo na ye pe discours na ye, asengaki 1 minute pour na ba to nyonso tu oyo bakufa pendant ba marche, pour na bato nyonso tu oyo bakufa pour na cause oyo bazali koluka ko défendre, pour na ba oyo nyonso tu bakufa ki pendant ba manifestation oyo basalaki. Alors atangaki ba kombo ya ba Rossi, atangaki ba kombo ya bato oyo nyonso tu oyo batikaka molimo na bango pour na ba manifestation wana. Alors bolanda et bongo tokotana juste après. Yambote to banda masolo na biso na kosenga na baoyo bafandi bateleme to garder un moment moko ya silence pour na bawe o ya biso nazokanisa ba compatriote na biso Est Kasai bakufi na Kasai, na Tanganyika, na Katanga, to garder minute de silence pour na ba victime na biso oyo ya ba marche pacifique. Je pense à Hussein, je pense à Thérèse Kapangala, je pense à Rossi Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Félix Tshisekedi, président ya IDPS, na ba préoccupation ya ba militant ya parti na ye, a répondu ki bango pourquoi ba marche ya UDPS ezosalema lisusu te po ba militant ba posaki question wana, apesaki bango eyano tina nini ba marche ezosalema lisusu te. Justement ayebisaki bango cause ezaye que président na bango le feu Tshisekedi ndenge corps na ena no bakundi nanu te. Cela veut dire que baza kaka na matanga. Alors bakoki ko sala ba manifestation te, ba marche te tant que baza na matanga et que babilo kona nyonso tu et ko reprendre tangu bakokunda kondo moweyi Tshisekedi nde bako répondre yango. Alors bako reprendre yango. Alors bolanda ba image ndenge le président azali ko préciser et puis on revient juste après. Kotala likambo na yoki baza koloba que peuple eza découragé pour ba monite ba marche et simbité pour ba monique transition sans Kabila o tozalaki kolukela na ba marche et salemité ngai nangina yebisa bino boye lutte oyo babengi combat pacifique. Boye bake combat pacifique ezalaka na ba succès na ba défaite. Poete à partir du moment où toboyi komema mandoki, toboyi kosimba mbambeli makonga poto sala na mabe, tokobanda ko avancer à petits pas. Mais bozala ya ko décourager te. Po likambo yo salemi lelo ezali conséquence ya ba marche oyo to salaka. Likambo yo ya oyo bomoni que manifestation esalemi ezali pona ba bon vouloir ya ba voisin te. Ezali pona makasi na biso to salaki pression na kati ya mboka. Likambo yo ezali cadeau te. Ezali conséquence ya ba pression ya bana Congo. Yango nazali kosenga bango ba. Félix Tshisekedi, président ya UDPS, na discours na ye azanga kite ko féliciter gouvernement na police nationale. Na musala basala ki mokolo wana gouvernement pour autoriser ki bango basala meeting na bango, police nationale pour asala ki musala na ye elongo bani asala ki musala na ye malamu
nungu ezalaki te, gaz ezalaki te, masasi ebetaki te, na yango président IDPS azangaki te ko féliciter bango pona musala ndenge basalaki malamu. Et puis asukaki wana te, asengaki na gouvernement ba relâcher ba prisonniers politiques nyonso tu ya IDPS, et puis batika ba exiliés politiques nyonso tu baza na mboka mikili bazonga na mboka po élection esalema na ndenge elongo bani. Bolanda ye ndenge azali kosolola na ba militant. Ça Jean-Claude Mouyambo. Biso pe ba na UDPS tozali kolela ba jeune na biso bazali kuna. Ba petit na biso ba Christian Lumu, ba James Kachingu, ba Jekobeya, bango nyonso esengeli babima. Yango tozo senga ba voisin ba yoka sonité. Ezali likambo ya ko perdre face te. Ba poser acte ya malamu bazongeli makambo ya o ezali na nzela, likambo ya ba marche, likambo ya ba manifestation politique ezongi autorisé. Donc ça veut dire que bazali na nzela malamu ba continuer na nzela wana. Na kopé ça fait longoni na police po bango to mesana kotala na bango lokola buku na nyau. Lelo basali mosala na bango ndenge longo bami. Esengeli kobetela bango maboko pe ko encourager bango. Esengeli kobetela bango maboko pe ko encourager bango ba continuer na mosala wana. Mosala ya république ezalaka bongo. Na république babomaka ba citoyen pour la liberté te. Na république banyonga ka citoyen te. Pour citoyen na impôt na ye na pako na ye nde bafutaka policier bafutaka soda. Esengeli batala biso lokola baninga na bango lokola bato basalaka ke bango bazala. Batika kolanda mibeko ya mabe, mibeko ya lokuta. Na oyo etali likambo nazali koloba ya autorisation ya ba manifestation esengeli ba oyo bakangaki bakambango ba continuer ndenge tolobi babimisa baninga na biso o bazali na boloko awa ba autoriser pe baninga na biso bazali libanda ya mokili ya mboka bazonga nazokanisa bandeko lokola Moïse Katumbi nazokanisa bandeko lokola Antipas Mbusa Nyamwisi bazonga na mboka po maponomi ekomi pembeni. C'est bien. C'est bien. Olobi malamu. Olobi malamu. Mais des fois wasaka politique te. Ngana éviter que bapekisa ya zonga. Concernant makambu ya élection na machine ya voter ya Seni, IDPS baboyi machine wana baboyi yango. Félix Tshisekedi président IDPS aboyi yango alobi eza machine ya tricher. Na concernant makambu ya fichier électoral na serveur, bref IDPS balobi baza na confiance ya Seni te. Bolanda Félix Tshisekedi président ya IDPS ndenge azali kosololana likambo oyo etali élection yango pe ezali na décrispation na yango. Boyoki yoki likambo etali eloko baza kobenga machine à voter. Kaka ndenge bolobi toboyi yango. Bakoki kokotisa likambo ya machine na kati ya jeté. Bino bosi bomona arbitre match ezobetama akotisi joueur mususu. Voilà, donc ceux qui match bandaki 11 arbitre akokotisa 12e joueur te. Biso tozali ba électeur, tozana besoin ya machine te.
Machine wana ezali machine à tricher. Solandi bango balobi que voilà ba nettoyer fichier wana siko ekomi pe batonyon so bala na kati nde ya solo mais biso tolobi ezali lokuta. Fichier wana esengeli OIF, Organisation Internationale de la Francophonie, na ba expert na biso banso bazala wana po ba vérifier loko wana. Tokoki kondima bindimela te. Parce que na kati wana etikali à peu près, selon ma spécialiste, à peu près ni sous 8 millions d'électeurs au bazali na kati wana ya lokuta. Oh, likambo wana toyebi ndenge ezalaka. Po biso toali lokwa toswama na nyoka na 2011, toyebi ke baje wana ekoleka te. Likambo mosusu ezali oyo ya serveur. Ndenge na lobi audit nango lokola ekosalema na oyo ya fichier esengeli pe esalema na oyo ya serveur. Po biso tozali na confiance na seni te. La preuve que tozali na confiance te. UDPS ekomela seni tango masolo oyo ya dialogue ya Senko esilaki toyokanaki kuna que parti oyo lingi ko changer délégué na ye kuna na kati ya seni il suffit kaka bakomela président ya assemblée eloko wana ekosalema. Banda secrétaire général Nabiso a commis la président de l'Assemblée nationale depuis janvier 2017. Dit l'élo délégué Nabiso dans le bâti été. Pour Nanini. Parce que poste où il y a rapporteur, il y a Seni, et ali poste stratégique, Nesika où il y a tricherie. Rapporteur au bazali na ye wana lelo azali komilo bamuta UDPS atenga makala azaka susu ya UDPS te yango bazali kopikle alongwate basi isakosa makambo na bango bongo baya kofongola nzela mais biso tolobi tolingi yango te esengeli avant sanza oyo esila likambo oyo ya délégué ya UDPS na seni esila pe lokola parce que baninga oyo ya MLC na ya PPRD bango basi ba changer ba délégué na bango depuis l'année passée. Comment se fait-il que ceux qui commis lisolo à UDPS bake ko bimisa batu moko bazanga nzela baya kolobono biso ba député à UDPS songolo biso bakala toza ko boyango tolobi soki balingi kimia ezala basala likambo wana na pete nyonso toyokana na bango to surveiller ba élection wana elongo sinon soki toza batie biso na ba condition ya kokoka komona clarté na processus électoral tokozwa décision tokozongela kaka bino peuple bino ba combattant bon lever option nini tokozwa pour na ba élection wana. Félix Tshisekedi, président ya IDPS, a confirmé qu'il peut expliquer que masolo oyo ya retour ya corps ya Tshisekedi oyo salema kina gouvernement. Et puis alobaki na matanga wana ba provocateur bakozalate. Alors Bolanda ndenge yemoko le président Félix Tshisekedi ndenge azali ko expliquer. Sango ya malamu na makambo nyonso wana bozali koyoka ezali sango ya retour ya nzoto ya Mowei na biso Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Nde masolo wana ebetamaki ebanda ndenge bokoyi koyeba bino moko puisque boyoka yoka ngo ebanda depuis année passée tango kondo président atikaki biso tosololaki na ba représentant ya pouvoir po totala ndenge nini tokoki kozongisa nzoto ya Mowei na Congo na kimia nyonso masolo esali nete avancé simana yango babungi bamonani lisusu te
Tango bazako pesa bazako sala bango pression la communauté internationale bazoko c'est la vision makambo babio non mais bango bazo pesa condition que non il faut que Félix ça comme premier ministre avant bisoto ça likambwana. Voilà comment va faire traîner likambo ya matanga oyo est touché congolaise nyonso na congolais nyonso va faire traîner yango likolo ya mépris likolo ya koina likolo ya kanda o ezangatina alors que na culture na biso ya babantu soki moto awe automatiquement totikaka makambo nyonso ya bitumba tovandaka kimia ti bakokunda mowei bongo nsima nango soki bitumba ezalaki ekontinue me tala bandeko oyo tobungisi oyo ya biso président ça fait plus d'un an bazalaki na souci ata moko te ya kozongisa nzoto na ye awa au contraire même bakoseli biso kutu na makambo ke tozali konégocier primature. Alors yango naza koyebisa bino ke likambo oyo ya négociation sur le retour du corps esi esili botalaki communiqué elobi voilà toyokani biso na pouvoir po ebembe ya Etienne Tshisekedi ezonga na Kinshasa. Boza calme, ba provocateur ba rozalate. Ba provocateur ba rozalate. Polémiquement que bandaki ko régner au sein ya IDPS sur lieu ya enterrement ya corps ya Tshisekedi le père. Alors, solution nango ezwamaki na meeting na discours ya Félix Tshisekedi, président actuel ya IDPS. A convaincre ki ba militant nyonso tout à partir ya discours na ye. Bolanda ndenge asololaki na ba militant. Simplement parce que esengeli esika wana o bazwi na ntsele. Esengeli batonga yango nanu. Bozela nanu, bozela. Toko solola likambo ntsele wana. Toko solola. Likambo ntsele. Likambo ntsele. UDPS viva. Tokana. Likambo oyo ya ntsele ezali lieu symbolique. Toponi ntsele pourquoi? Parce que leader Nabiso Azali ou Azalaki, un des rédacteurs principaux, il y a Manifeste de l'Ansele. Manifeste de l'Ansele ezali projet de société monene ya motuya oyo MPR ezalaka na yango malheureusement basalelaki yango te ba préféré dictature. Nsele ezali lisusu symbolique pour la date où tozali ko commémorer lelo le 24 avril 1990 ezalaki victoire monene ya combat ya UDPS. Comprenez mon émotion. Pour na bao bayebi te avant le 24 avril 1990 ezalaki dictature moko ya suka kolobate. Parti politique ezalaki be moko. Tozalaki na droit ya kolata ta cravate ya pambo yo tozolata lelo te. Tozalaki na droit ya kobenga mana bakombo ya biso ba chrétien lokwa ba Félix ba Antoine wana ezalaki te. Vio tozalaki na yango ezalaki kaka bitumba na bitumba contre dictature. Tango tolongi dictature Maréchal Mobutu amati na tribune ya Nsele andimi aleli alobi comprenez mon émotion.
depuis lors, multipartisme et quota. Pour y azaka koloba tatabo moko biso tozaka koloba tenez bon l'UDPS vaincra. Ti UDPS est vaincre. Donc ba symbole mi balé wana et sali que lokola tozalaki kopotana na bango. Ba boyi kopesa biso esika na ville tolobi OK terrain wana pe ezali ya nsele ezali symbole monene. Président na biso d'ailleurs azalaka na habitude ya kokendaka ba côté wana chaque week-end, chaque dimanche asalaka ba exercice na ye. Eza côté moko tokopemisa ye nanu na kuna na boboto en attendant peut-être tant où il dépend c'est kokoma na pouvoir que ça il a un mausolée monene. Alors yango wana nazongeli likambo na koloba to tiena nu date te po esengeli misala esila kote wana botangi lisusu likambo ya babi trêve namoni polémique ebandi o trêve o UDPS ateki o UDPS a trahir non nalobi awa toza babantu à partir ya date oyo ekoyebana ya ke tokokendo yamba nzoto ya mowei na aéroport ya Njili bo considérer date wana comme début ya trêve po tokoki kozala te d'un côté tozana mowei na maboko de l'autre côté tobimisaka bitumba ekozala bien te tokoyamba nzoto ya mowei toleli ye na palais du peuple ndenge toyokani sima na yango toke kokunda ye na boboto nyonso après tozongeli réalité na biso bino bolingi bitumba te boza calme baprovocateur bakozala te bato ebele bamitunaki bakestion ebele mpe balukaka bayeba ndenge nini Félix Tshisekedi akomaki na place wana na place ya kozala président ya IDPS epuis misu mpe bamituni bakestion ndenge nini akomi candidat na présidentielle boyoka lolenge ye moko président Tshisekedi ya président ya IDPS ndenge azali koexplike ndenge nini aponamaki na lolenge ndenge akomi esika azali lelo bolanda na image bino moko botindaki badelege na congrès badelege wana vote ngai à 98% président national ya UDPS basuki wana te balobi tolingi ozala candidat na biso na présidentielle bongo siko bokomo zongisanga su na primature ezala bongo alors bongo bozo na bango biso to se préparer pour bomemanga na ebonga oyo bosengi nga na zwa Félix Tshisekedi président ya IDPS na discours na ye azangaki te kolobela ba journaliste oyo ya biloba loba ba journaliste oyo bazali ko déformer information ba journaliste oyo bazali koloba ki asalaki fiasco alobelaki bango batika koloba biloba loba
Félix Tshisekedi ba proposa qui est poste ya premier ministre na primature. Alors azanga kite ko répondre ba militant au bazalaki sur place. Alobaki na bango makambo wana ye est concerné et puis à kokende primature te po eza mission oyo ba militant ba PCT. Ba militant ba PCT mission pour akende na présidentielle. Alors bolanda ye moko Félix Tshisekedi du président IDPS ndenge azali ko s'expliquer concernant likambo wana. Alors, tozali koko banabino na meeting ya Félix Tshisekedi, président ya IDPS, basolola ki pena ba militant par rapport ya projet ya présidentiel, projet na bango oyo bazanango, atali saki ba militant afungola ki yango na mulai na kotika bino bolanda. Meeting wana oyo ezalaki ko concerner projet ya campagne et puis ya structure ya IDPS ndenge ko salima bolanda yango na bokebi nyonso tu la vigilant yango wana na mipesa ki temps ya ko réfléchir na sala ki kutu na moi retraite na ke esika basambelaka esika ya recueillement na s'entourer na basali ya Nzambe po Nzamba pesa nga makasi pe mayele ya kolonga mission na ngai po nayebi ete bitumba ekozala makasi surtout na ngonga oyo tokomi tozali pembe mingi ebalukaka donc yango na mipesaki temps ya ko réfléchir sur bato oyo na ko pesa bango lisusu mission ya ko salisa ngai to kamba parti na biso tina victoire na mipesa ki temps ya kosambela pe kokanisa nazwa makasi pe mayele ya kopona basi pe mibali oyo bakosalisa ngai tokamba parti tokoma na yango na pouvoir yango naza koyebisa bino na mikolo ekoya ba mesure ba décision ekozwama ya ba nomination bokoyeba secrétaire général na bino bokoyeba secrétaire général na biso na kosenga pe na ba interfédéral na biso boyebi tozaka na 4 interfédéral na UDPS interfédéral Léo
Léopoldville. Oyo ezali kosangisa ba originaire ya Kinshasa, ba originaire ya Bandundu, na ba originaire ya Bakongo. Interfédéral Grand Kassai ezali kosangisa ba originaire ya Kassai oriental na ba originaire ya Kassai occidental. Vous noterez que nga nazo baba biloko ya ba central wana na banini wana. Eza lokuta eza ba calcul politicien. Interfédéral oyo ya Grand Kivu Katanga. Na interfédéral ya Équateur na province orientale. Ezaka minei. Ba interfédéral wana. Na kosenga bango na semaine oyo tozali na yango oyo. Ba pesa ngai nombre équivalent ya ba membre oyo bango baza ko considérer que bazali ba vertébrés. Po baya bango nde tokosala na bango na exécutif oyo ya parti. Comme ça, toko démontrer que UDPS ezali parti national. UDPS ezali parti ya ancrage tribal T. Et tant que tokozala UDPS, toko combattre biloko wana. Simana yango toko désigner CEP. CEP ezali commission électorale permanente ya parti. Wana ezali signal monene tozo tinda pona kolakisa ke tobandi kobongama pona maponomi. Yango na ebisi bino deja yango na ebisa bino likambo oyo ya tozali kosenga pona seni a balayer a nettoyer nzela parce que tolingi bakokoso te. Tango biso tokokota na processus électoral boyebi bino moko ndenge ndeko nyata lobaka mutuka munene nde ezali awa. Biso tozali mutuka munene tonyataka batutu na nzela. Donc tango tokotia CEP na biso ezali po topo na bakandidat na biso ba députés provinciaux, ba députés nationaux. Po tozala na stratégie électorale pe toye bandenga ko bongama tango maponomi ekoya et surprendre bisoté. Et là comme tout tokotia ezali convention démocratique ya parti CDP. Convention démocratique wana ezali lisanga ya ba organe nyonso oya décision ya parti nde bakuta na kuna. Tous les 6 mois bakuta na session pour analyser likambo yo ya situation o ya parti. Et kota la pe makambo yo ya discipline parce que commission à discipline et kouta na likambo ya convention démocratique. Donc na mikolo eza koya ba organe nyonso wana e kozala prêt pour na fonctionnement na yango. Alors tango tozali koloba na bino biloko wana ezali pote tobongama na bino elongo. Boyebi bien que UDPS eza parti ezwana nu bokonzi te na mboka oyo. UDPS eza parti eyiba mbongo ya leta te. UDPS eza na makila ya bana mboka na nzoto te na maboko te. Tozali parti moko ya peto. Tolingi kokende na biso na pouvoir ezala pe ndenge moko. Yango tokosenga na mwana ya UDPS nyonso. Bino bozali awa na bayebatika ina ndako to bao bazali banda na diaspora. Tango toko lancer campagne $1 pour l'UDPS, bo se mobiliser bino banso bo pesa dollar wana. La lobby tango toko lancer campagne à $1 pour l'UDPS, bo se mobiliser bino banso pona likambo boko kisa yango. Le mieux implanté, le parti le plus populaire. Ceux qui ont 10 millions,
mutu moko na moko apesi $1. Et ça combien? Alors, likambo esili to gagner élection. Donc vous en avez besoin de nous soutenir. Vous allez capable de nous soutenir pour to bungisi leader na biso. To la ki sabango que to tikala na mayele ya leader wana. Et que to kokisa biloko na biso moko. To allez capable to kosala yango na ordre. Pour na oki bato déjà bazana mokusa. Basala yango siko te, siko ekoza na désordre. Bakoki komelango. Beaucoup d'informations comme il faut. Beaucoup de monde a fait la campagne sur la TV, sur les réseaux sociaux. Beaucoup de monde a $1 pour l'UDPS. $1 pour la victoire. Donc, yo, au copé $1, au yebi que nala la pongi pour victoire ezali. Voilà. Donc, yango na sengi bino bo se mobiliser tango campagne wane ko banda. Parce que ekosenga organisation. Na lobite que bao bazana $100 va pesa kaka $1. O yazana $100 a pesa $100. O azape na 10 000 a pesa yango. Mais na peuple na biso nyonso to sengi kaka $1. Alors, pona nini parce que tozolo batoke na mapono. Oui, tokoke na mapono. Mais mapono miwana so tozu pouvoir tokosala na yango ni. Parce que Sengeli toyeba yango. UDPS ndenge na lakisi bino. UDPS ezali lelo na 36 ans d'existence. UDPS tango ebotamaki na contexte ndenge na lakisi bino na dictature en 1982. Dictature wana esalaki que parti mosusu ekokaki kozala na mboka oyo te à part MPR. UDPS likambo nini kuna? Kombono nani? Guilain Lutangu alakisi exemple. Ye apesi $10 pour la partie. Ndeko Guilain, merci mingi. Nzamba batela yo, Nzamba pambola yo, pona oyo sali. Tosengi oleka na kesi ya parti, ba siège. Basalela yo reçu etikala wana $10 oyo ekomemela biso chance. $10 oyo pesa biso chance. To continuer ma solo. Voilà. UDPS ezali koluka bokonzi pona nini? UDPS viva. UDPS ezali parti ya discipline bandeko bovanda kimia to continue ma solo. Na lobi boy UDPS wuta to banda bitumba tango ba père fondateur ya parti na biso babandaki bitumba oyo eloko liboso bazaki ko reprocher la dictature oyo ya époque wana na 1982 ezalaki likambo oyo ya absence ya état et en plus état de droit. Chantier wana ekokisami nanu te. Leader na biso ti atiki mokili bitumba na ye pe objectif na ye ezalaki nanu instauration d'un état de droit. État de droit wana ekozala priorité na biso. Pona nini état de droit? État de droit d'abord ezali mboka oyo ezali kokambama na bato bazali kobanga mibeko na yango.
lorsque on va parler de justice dans ce pays, justice et Kobanana nous, la présidente de la République. Soki azali moto ya mbilinga mbilinga etalié justice et kokwe anaye. Voilà ce que c'est qu'un état de droit. État de droit et kozala ko protéger ba concitoyens na yango. Jamais tokoki kondima insécurité oyo ekoti lelo na mboka na biso ezala na Ituri, ezala na Est kuna na Nord Kivu, ezala na Kasai, ezala na Katanga. Partout insécurité ekoti. Awa na Kinshasa masolo ya baket ekomi soki état de droit oyo tozali koluka. Ekozala état de droit oyo ekocombattre ennemi na biso numéro 1 oyo asali ke mboka oyo ezala na se ezali corruption. Corruption wana lelo na Congo ebandi na mutu tina suka ya mboka. Esengeli lobby to combattre fléau wana. Corruption ezali lokola cancer. Corruption ezali lokola gangrène. Soki ezali kolia ekosikota tina mokuwa. Donc tozali obligé totia ba mesure mpona ko combattre likambo oyo tobengi corruption. Toko combattre likambo pe ba anti-valeur mosusu pe ezali ya ba tribalisme na ba clanisme. Pasi congolais azomona lelo ezali pasi etouché congolais nyonso eponi ekolo te. Alors tina nini ntango toza ko se retrouver entre biso tokomo kabwana en terme ya bikolo. Habitude wana esengeli totika yango soki toza na yango. Tolingi kotonga mboka o ezali nation. Tozali kotonga eloko ezali regroupement ya ba tribu te. Nation na biso ekokambama na constitution mobeko mokonzi ya mboka. Esengeli biso banso toto sayango. Voilà pourquoi na bokonzi ya UDPS. Ba cours ya patriotisme ekozonga na classe. Esengeli bana na biso bakola na mentalité wana. Tokotala pe na ba spécialiste. Possibilité ya kozongisa ya kokotisa plutôt service militaire. Moi na soka silisi secondaire na ye avant akota na université esengeli asalata une année ya koyekola ndenge nini bakoki ko défendre mboka. Nyonso wana évidemment esengeli avant tokanda tu wana tokobanda nanu na recensement parce que esengeli toyeba ba congolaise na ba congolais toza boni toza nombre nini ba congolais bana kati na ba congolais baza libanda. À propos d'ailleurs ya ba congolais baza libanda nasali moi parenthèse ya muke pona koloba ke likambo yo etondi minokwa bato oyo ya nationalité tokotala yango malamu parce que sengeli toyeba nani aza congolais nani aza congolais te. pouvoir ya lelo ekomi koluka bao baza ba congolais ba bimisi bango ke ba congolais te. O baza ba congolais te ba komisi bango ba congolais. Donc esengeli tomona clair na makambo wana parce que esengeli boyeba que histoire ya mboka na biso o ya mikolo yo depuis 30-40 ans histoire ya mboka na biso ebenganisi ekimisi bana mboka ebele akenda na mboka bapaya pona bokimi dictature. Mwana mboka na biso akei kovanda kuna zu nationalité ya kuna bokoki koloba te ke alongwe congolais
aza lisusu congolais te. Donc esengeli totala loi wana malamu na kotokotala yango na démocratie nyonso tokoimpose eloko te, mais likambo ya nationalité ekozala na agenda ya UDPS po esengeli tosilisa yango libela. Alors pour na kozonga na o naza koloba à part recensement tokosala identification ya ba citoyen po esengeli toyeba moko na bino kati moko na moko kati na bino, parce que bokoki kotonga mboka te sans koyeba nombre nini bozali. Bisika tokosala ba hôpitaux esengeli toyeba hôpital tokosala ya capacité combien, parce que batu baza autant na secteur boy. Donc biloko wana eza biloko tokosala na lombango po esengeli toyeba bana Congo baza combien. Recensement na identification ya population. Identification on appelle ekoede biso to contrecarrer ba makambo ya moyibi oyo eza kosalema lelo na CENI. Soki congolais nyonso aza na carte d'identité na ye pe aza enregistré na commune na ye, bakoki ko fabriquer congolais à lokuta lisusu te. Tina ya carte d'électeur ekozala pe lisusu te. Congolais akoyaka na carte d'identité na ye apesi, bapesi bulletin ake kotia na yo. Donc likambo ya état de droit boye bakeza likambo ya motuya ezalaki objectif principal ya leader charismatique na biso. Mais pour état de droit esimba esengeli pe libenga ya bana mboka ezala pe na makoki. Yango wana lutte contre la pauvreté ekozala une de nos premières priorités. Donc on lutte contre la pauvreté na ndenge nini. D'abord esengeli to ça la formation, to former peuple na biso. Boyebi que mingi kati na biso bazui chance te ya kokende kelasi po kelasi ekomaki pasi po baboti na bango bazangaki moyen ya kofutela bana kelasi. Voilà pourquoi UDPS éco-déclenché gratuité ya enseignement primaire. Mwana nyonso oyo ya primaire akofuta eloko moko te. Bana oyo bakokende section professionnelle to technique. Bango pe l'État kozwa bango en charge. Parce que bango nde mutu basalaka entreprise noki soki formation esili. Tango pe formation esili bako orienter bango esika oyo ya ba création d'emploi. Comme ça moi natanga za kobima na formation na ye ya plomberie, ya menuiserie, ya eloko nyonso électricité akozala capable aza na moi entreprise na ye a lesaka famille na ye. Ceux qui perdent la chance à colisser en haut, à engager pe banamboka misusu et ça lit moins bien. Pour nabao barotika na cursus normal bakeneti université, évidemment ba bourse d'études et kozala. Parce que esengeli l'État azwa biloko wana na charge. L'État wana ekozala l'État oyo ekokambama na UDPS. Vous voyez que UDPS ezali parti social-démocrate. C'est-à-dire biso totiaka accent na société, na population. Totiaka accent na progrès social. Donc esengeli peuple na biso bazwa qualité na ba formation oyo tokotie la accent. Mais biloko nyonso wana esengaka financement. Financement, c'est vrai, et qu'on taper libanda parce que boye ba que jour Congo et côté les mains, toko banda ko boye ba visa pour na batu misusu tellement que kosenga boya Congo et kozala ebele. Ba investisseur ba kozala mingi. Ezala chinois problème ezate, mais toko zo isabango na nzela.
Bapaya nyonso bazali awa, bazali les bienvenus. Toza baza banguna na bisote. Mais tokolakisa bango que le peuple d'abord. Oye na mboka na biso, tokoyamba yo na esengo, tokotia yo pe na ba conditions soko ye ko investir, tokopeso ba conditions on a français babi attrayantes, c'est-à-dire intéressantes. O ekopesa yo posa ozala kaka na Congo. Naza sûr que bakolingango tellement que bakosenga na ba nationalité congolaise. Tokobo ya pete tokopesa bango parce que zali richesse. Donc l'un problème est que bomamboko ezali désordre na administration. Désordre wana tokosala yango. Alors croissance économique oyo toko impulser. Croissance économique wana nde ekomema misala ekomema bien-être na kati ya société congolaise. Na mikolo ezali koya na kosalela yango pe makelele d'ailleurs na ko présenter à la face du monde le programme de gouvernement ya UDPS. Makambo nyonso naza koloba na bino awa ekozala détaillé pe tokolakisa bino étape par étape ndenge toko procéder ndenge batu bazokanisa ke mboko eza na pasi alors que mboko eza na bwanya ya kosakana te tokomema yango pe par démonstration tokolakisa bino ndenge tokosala biloko oyo ke na mandat na biso ya liboso législature ya liboso UDPS ekobongisa deja mboko likambo mosusu pe tosalaka attention nango mingi te mais ezali à la base ya liwa ya bato ya bana mboka ebele ebomaka koleka sida likambo wana ezali qualité ya environnement. Il est temps banamboka tolamuka. Je crois que oyoki makambo eza kosalema kote ya Équateur kuna. Na kati ya forêt équatoriale toza na eloko oyo babengi ba tourbière. C'est une végétation oyo ezali ko capter carbone oyo epolluaka mokili tambo monaka climat ekomo changer molunge ekomi makasi na ba mboka misusu glissement ya terrain ba tsunami ezosalema ezali pona réchauffement ya planète. À la base ya réchauffement wana carbone ezali na kati. Alors biso toza na tellement de bénédiction ya Nzambe que Nzambe asala pe côté moko bona kati ya forêt équatoriale et kaptaka biloko wana. Donc c'est-à-dire que jour bakobuka banzete wana toko polluer mokili mobimba en un jour toko bimisa 3 ans de pollution dans mokili mobimba. Imaginez un peu la catastrophe. Donc esengeli biso bana mboka toye bandenge ya kobattre l'environnement na biso. Basalite oboza komona ezali ko traîner oyo. Yango mutu ebotaka bangungi. Ngungi wana mutu apesaka malaria. Malaria wana nde epesaka liwa. Voilà pourquoi nyonso wana ekozala na priorité na biso. Bolandi likambo yo balobi mai ya rivière Ubangi ba dévier yango e banoke na lac Tchad. Likambo wana combattantes et combattants ezali likambo ya risque monene pona stabilité et environnement na biso. Bachanjaka mokano ya Nzambe te. Biso tozali ba panafricaniste. C'est-à-dire toko aider bandeko na biso nyonso ba africain. Surtout ba o baza na voisinage na biso toko aider tolingi to salisana. Toboyi biloko bitumba.
tolingi tosalisana me na makasi te na loma te tokobunda mpo na yango tokosenga ba spécialiste na biso ya environnement baluka mayele nini mai mosusu ekoki kozala ekende na lac Tchad wana mais soki bazwi ubangi bakoperturbe écosystème nyonso bakokotisa mobulu na Congo toza deja na matata suffisamment boye mpona kobakisa lisusu oyo ya écologie te voilà na mwa mokuse makambu oyo tobongiseli bino ya elengi mais évidemment pona elengi wana koma réalité eza kosenga ke tosala mosala ya kokende malembe tina kozwa bokonzi wana yango nga na kosenga bino boye tina ya kobundisa bandeko na biso ya ba parti voisin wana ezali te soki bango bazwi bana ya bato balatisi bango ba beret rouge batindi bango formation na Burundi po baya koboma bandeko na bango congolais bango nde baza bazoba tokoki kolanda bango na bozoba wana te biso tolingi bango biso tolingi Congo ezala na kimia mwana ya Congo nyonso na ba différence na ye na ba choix politique na ye azala libre ya ko exprimer yango biso ba beret rouge ya biso oyo pe ba banda lisolo ya beret rouge bango balukaka nde ko former ba observateur na biso ko former ba témoins électoraux jamais balukaka kosala ba milice po banda ko attaquer bana mboka mosusu non soki basali yango bolanda bango te bango nde ba eduka bango mabe na ba dirigeant na bango biso toyebi ndenge kotosa ba mikolo toyebi ndenge ya kotosa basali ya Nzambe jamais tokotombola loboko pona kosimba mamelo to sango na nzoto to pasteur jamais bozala kaka na kotambola ya ndenge wana bokomona ke état de droit oyo tozali kosenga ekoya na lombangu et d'ailleurs bandeko wana oyo baza kosala bozoba wana bango nde kaka baoya okota mbangu na UDPS mpona lelo nasukisi wana me yambo te nalaka bino nalingi nasenga na baparti ami parce que ndenge tozali awa baninga na biso ya opposition baye me nayebi te batribune eza misatu bayebisanga baotia bango dans une des tribunes soki bazali batelema topesa bango losako bobetela bango maboko bazali na nsima merci na bango d'ailleurs et rappelez ngai likambo moko na nga na bosana ya motuya bandeko batelemi wana boyeba ke bazali na famille UDPS po na mikolo elekaki tosalaki regroupement électoral oyo topesi kombo UDPS Tshisekedi et force politique UTFP bokomona sigle wana période ya maponomi tango bokomona sigle wana boyeba ke eza pe kaka mwana famille tokokende na maponomi me lobi tango tokozwa bokonzi tokozwa ngo biso moko te tokokabola yango na bango po ndenge baza wana basi bakoti idéologie ya UDPS na mikolo mpe ekoya tokosala présentation ya regroupement wana regroupement UDPS Tshisekedi et force politique regroupement mosusu ya rassemblement des démocrates tshisekedistes nazomona pancarte na yango mpe tokoprésente yango parce que bomoni na stratégie ya élection esengeli bozala bino moko te
et senge bozanda baninga comme ça ba voix obino bokozwate bango bazwa yango ya bino na ya bango esali majorité bozonga na boboto na kimia mobulu te kobukelo kwa moto te soko moni policier pesa ye mbote pesa ye longonya encourager que la fois prochaine asa la belle sous bongo donc nankolo abate la bino baso Tokosenga président en 4 meeting tokosenga bo libérer nzela et bon président la secrétaire général baye bakokita s'il vous plaît boya suka ezala ki ya président boye bako tangu meeting wana ekomi na suka bandeko balandi na yebisi bino retour ezalaki terrible nzela ya kozonga na mituka ezalaki te po niveau ya full wana kobanda njili ti kokoma na limete en tout cas tozongaki makolo elongona Félix Tshisekedi président ya IDPS président Akita s'il vous plaît fongola nzela na tribune fongola nzela président Aleka fongola nzela na tribune président Aleka Alors bandeko ezalaki esengo ya ko présenter bino émission oyo ngai serviteur na bino bien rebondé dit to komi na soka émission na biso alors nazali ko remercier équipe technique nyonso to oyo ba accompagner ki ngai na émission oyo na sima caméra tozali komona ye moko nkoi ici lonkoi ye moko azali komona na suki kaka wana ici lonkoi ntazalaki na sima caméra na équipe nyonso tu oyo bazalaki ko accompagner na réalisation tout ça na pesi bino mbote vraiment to komi na suka na kozanga te ko remercier maman na biso azali kotala biso na Angola na kombo ya Florence Isilo na Angola kuna na ebike kuna masolo tout eza ko vanda Arisi Isilo apesi mbote ya munene Aristote apesi mbote na ye moko papa Isilo ema digital bapesi mbote ya tala kabakata. Alors nazali komona Rina Sabam na Belgique moi si ya
pembe topesi yo mbote esika oza kuna tala kaka masolo ezali kovanda. Alors bamaster to baza na Belgique wana mpe nazali komona bango, namoni Nathalie Wamania mère double yayo yango wana masolo toujours tozokende nango vers. Alors na Londres kuna nazali komona ye moko Mireille Balinga mbote no yango wana tobosani yo te. Nazali kopesa master na ngai na Espagne Kadebondo master yayo yango wana bambote minene ekoma kuna na bosani te na Londres. Yannick Botanaka beau-frère mbote na yango wana ba kilomètre komi kuna na bosani te na États-Unis parce que mission sotalama partout. JC Mwandeke Montorangai yango wana ya yo evandi bo soutenir émission, bo s'abonner ebele, bo encourager biso, bo s'abonner ebele na ba numéro eza na se wana. Ozomona ba numéro eza ka juste wana. Numéro WhatsApp, Facebook, bo s'abonner, bo encourager biso, bo tinda biso ba place où photo koma tokokoma. Alors, to sepeli mingi, lokola boza, wana bozolanda biso, pona lelo tokomi na suka, na tikibino, tokokuta na émission o ezali kolanda. Alors, botika la malamu na banda kuna bino. Bye bye.